guerre non c'est aussi. Nous devons tirer attention avec les Mbororo. Bazo Kima Bazaki 7. Mambo inakuwa ngumu. Twende hivi. Wakongole wanakuwa na masasi ya minene. Mitraezi imetoka ku Etats-Unis. Tukimbie kwa kima te. Banda bu. Tukimbie. Ouais, bien Nzambe akela biso bien. Nous les Congolais, les Bantous. Nous les Bantous, nous sommes bien. Et puis nous sommes bien circoncis. Bango bazakani loko la musutu. Naloba. Yaya kobanga te. Tozana kati mwana mkia ozawa te. Tende na ba Rwandais, tende na ba Burundais. Loko kaka boloko la muchopio. Ndaba banda ko sakana na biso. Les incirconcis. Les incirconcis. Bako sakana na biso te. Biso bayebisi ngai kende na Cameroun balingaka eloko wa boule. Moi, tu vas mourir moi. Je vais mourir les boules. Bon. Il a baissé vivant. Na Cameroun, na Gabon, balela ba Congolais ça pour. Balingi ba circoncité. Ba circoncis ba ko sakana bisoté. Un circoncis. L'essentiel est de capter les messages, parce que pas capter mes messages. Nous sommes de Berlin, Zamba Boya, comment on dit ça sur ma boutique, moi, 3 jours, ma 4 yeux. Vrai ou faux? Vrai. C'est quoi, mon collègue, vous rendez quoi, Kasson? C'est quoi, autant dans la classe D? Bakuro est dans la classe D. Zamba Yébissi Abraham, moi, nous se faut ma kataye. Vrai ou faux? Vrai. Alliance. C'est quoi comment binoti le lot, bakata binoté. Vous en alliance dans Zambie. Il y a un moment où l'Afrique est le berceau de l'humanité. Parce que le premier homme est apparu en Afrique. Et puis en Tanzanie, dans les vallées de l'Oaï, on avait trouvé les 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de... Il y avait l'Australopithèque, le Pithecanthrope, le Néandertalien et l'Homo sapiens. Maintenant, tu as vu la Outi Wabi? Est-ce que vous avez raison, Kota? La Outi n'a 5 jours, vous avez un Australopithèque. Félix Aouti na Senjo bazobenga l'homo sapiens. L'homo sapiens. Yaya Kabila taso batie lelo awo toloba na ye à ma mère à Kolobate. Na tie $100. Yango mbongo zango Kabila yaka toloba à ma mère femme noire femme africaine. Autant ma mère je pense à toi. Oh ma mère. Toi qui me portas sur les deux. Toi qui m'as Yaya Totanga bien la fontaine. Oui. Fable de la fontaine. Oui. Mais il y a une station du top. Le corbeau et le renard. Maître corbeau sur le renard et le péché. Maintenant, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moukoua Atanga qui le corbeau et le renard. Kabila c'est mon partenaire privilégié. Je ne dois pas finir dans le passé. Kabila ouvre le large fenêtre, laisse tomber sa proie. Si c'est qu'elle s'en saisit et dit je veux te demander. Merci beaucoup Nakagame. Il est le mal nécessaire. Parce que pourquoi? Ce que mon toit salé le malamu tokubisa. Kamere nani Kagame atali ke Félix alobaki malobaki to kabi ngai na camarade na ngai toza problème te. Ngai na yeko kuta rapport à Mampi ba expert à Nations Unies nde ba élaboraki rapport à Mampi. Bango nde bakosala musala bango. Mais biso la Kagame toza na problème moko te.
nzambe batindi moto ebandi koya bato bakimi bakoti na Rwanda kama bifongola porte bafongoli bafoti ebele eri moto esili azina bapisa milai bozonge pana bi sikoyo soki chipelisa loba ete tozopudrie Kagame balinga bazwa bato nyonso bakongole baboki bango na potopoto ya moto nazokosa merci Kagame on a fait cette déclaration lobby à lobby. Moi Kagame, je vais sécuriser l'Est. Je vais sécuriser l'Est. À lobby tozala qui to signé contrat. To lobby to tika na bato. Mais bango na Kinshasa balingo tika te. Bazo continuer. C'est-à-dire la fundi bato ya Kinshasa. Papa Mbosso ozo kango. Papa Mbosso lobby boye. Papa Mbosso to soutenir à 100%. Attendez qu'on a biso. Quand on tibaliste, attendez qu'on a biso. Papa Mbosso a eu la histoire. Azana ba mitu ka minene. Azana ba ande ko minene. Mais ko comme histoire na ye. To soutenir à 100%. Mbosso azala ki koko. A perdu déjà espoir, mais à comité la matin makito. T'es la PMB. Le lobby, il y a temporaire aussi. Vous devez partir. Tu vas être la papa Mbosso Maboko. Mbosso Ndemaka. Tombola Gangaba. Canada. Suède, balobi, bazo soutenir l'état de siège. To sengi na muko antombolo. État de siège esuka na Goma te. Awa na Kinshasa bamboro ba lekebe. Balongola ngobi. Ngobila. Bachela biso Elvis. D'après moi Elvis a sécurité kabiso. Soki batie kanyama muyi. Mobomi. Soki ba mobomi. Soki batie nani? Oya kimaki braza munene tokotia ete po ya kimaki biso atiki biso na bitumbu biso totika ete tozobunda yaki yango nazoloba na bato nyonso bakima bapoto bozoma d'ailleurs tozopesa communiqué lwambo yebisa papa kale Félix asisi bitumba na ye yebisa pe nani Marie Lusambo na Madilu awa bapema bamweteka bale 3 fois par jour ayebisa Mamadou Ndala Kongo ekotiki kimia osololaka bawei obanda kobaluka bobaluki kota santu so bomoni ngobile bobete mba eske bandoki baza te na mokili oyo kobeta ngobile ya mpasi ya munoko okoma te lokola ngulu ya monene boza wapi bandoki ndoki kaka ya kolanda biso ya kotia biso bambasu bozomona ngobila te botutula ya monene akoma te awo tolobi boye susiati oyo eza pembeni ya sonance na nsima ya sonance yo komanda wana d'ailleurs oza na centre ville jour tokosilika tokozwa 5 millions ya zande tokobukaka contener wana tozwi yo na kati ya contener totia contener na mapeka toke kotia lokali fungu toyebisika songo kanga ye papa Kasongo tracasserie tozolobela ye papa Kasongo oza papa na biso oyebisa ngai soki omoni likambo yebisanga belela bachino bango wana bakangi bango na 7 koli ya ivoire bozokende nango wapi bopesa biso bato oyo bakotravaille bien neti baportugais neti baaméricain baallemand basuede baanglais bino bozopesa biso chinois azomela na mbirika azobwaka swai na biro neti karton moko awa na magasin moko awa amoni nga nazoleka président yaka na ye président omoni soki manifestation ezali totumba magasin wana alobi esali nini yebisanga esali nini o chinois asimbisa nga nyei abimeli oza soba karton wana na mboka na yo
lelo tokende kosamba na zare asimbisaki nganye na beti enye na ma epuis ere na koya ngai na koya kointervenir osali kitoko koya na 5 millions de combattants nde tobeti ye sikoyo babimisi yo nyei sous-traitance toboyi mukontomboyo toboyi sous-traitance. Merci beaucoup na ba japonais o baye o balobi bazo soutenir biso baye na baloso ebele tokolia loso bumba soki tobwaki ya bumba tokomi na ba japonais ya pembe soki tobwaki loso wana batielo mateso ya pete masangisi siko na ngombe ya kuna na Goma mwa pilipili pembeni odame soko kosomba na bilamba etalinga na nini le peuple d'abord elobi libumuda mukwa ntombolo libumuda tika banzela soki kopumbona pesa bango biloko akole soki basungila bilamba etali biso na nini papa tikaki boulangerie alobi mwana nyonso azwa lipa ya mune batie mwamba ekomi bana mosusu lipa moke boyi mosusu tala lipa monene azotimba yango maboko nyonso mibale na ntongo boya oui toyei kotika bino na mokili tala toyei kotika bino na mokili ero yoso tie bahamburger ya minene double biso tozokemba na parlement manette za kaka bodo je vais chercher l'enfant de lycée Longwa pouvoir biso neto bundeli yango vrai ou faux ti lelo tozo conserver la conservation du pouvoir et yokani eza bakadri te bakadri bolobisanga lisusu te soki bakombata bazwi misala te bolobisanga nakozwa 5 millions de combattants tokende na baentreprise nyonso masase kobeta na Kinshasa il faut misala mona toyoka ata chikosengo shima nakolia na epa sila linge nakolia epa mawaja june simawe yokanga bien nga nazaka moto a ordre nayoki mawaja bapesa ye plan de fonctionnement te pendant 2 ans asali musala na mbongo ya tata na ye na mama na ye ya poche c'est quelqu'un félicité mutima ye munene ndenge wana nazokosa yaya bapesi ye ata nzairi te nayoki information kokompare mawaja na zoo bapesi bambongo ebele mpo bakatakatana zoo moyi babongisi lola bawana mpo bakatakata me mawaja moya bongisi eza te azobundana na mbongo na ya moki ya poche yango tozosenga na moko wa ntongolo mwa mai zongisa mawaja na place na ye awaide mpe parti munene ata na chilu bakotravaille eza ye nde fonctionnement eza bongo te bapesa ye nde fonctionnement ata yo so balobi sanga yango fonctionne bapesi yo mbongo te bapesi yo loko te bakofonctionne tozala na place ya moto il faut frais de fonctionnement nazoloba bongo apete bakorompre ye moto okorompre ngai te apart nzambe likolo mama Naomi na Allemagne mwasi ya mwana ya Wendo Kolosoi mama Naomi alobi nakoti na makambo yango sans formule nakolatisa bino Roma wa Roma Romeo wa Roma la maison de retraite ya Paris alobi bino nyonso 100 personnes bazonkion bapereti yao ezoya tokokabulango awa mosusu ayebisi ngai na Namibie tozwi bino na charge zo bakarte identifie bakombata na yo nyonso tosali association monene oyo tozobanda kotinda biloko
bozo kabola batindi biloko mpona baorphelina biso mpe toza baorphelin awa bandena kokabola awa nga mpe naza na papa te na mama te nakozwa babandaka na ndako na osilisi nano awa bato nyonso basili tobimisi mpona baorphelin oyo bandoki oyo bazolala na to baorphelina tundoki mine bavrai baorphelin eza biso Tshisekedi akufi atiki biso nani akopesa biso nani akopesa biso lipa Tshisekedi akei atiki biso mais chance nzambe atundele biso moko antongolo mwa mai oyebi jour oyo Tshisekedi akufi mama moko aye kobetela ngai porte na biso barriere mbumbumbu lamuka Tshisekedi akei okoloba nini nalobi nzambe na ngai nani akei Tshisekedi nalela nzambe na ngai nani akei balobi Tshisekedi nakosuka wa nzambe alobi te nakosindela yo mosungi moko antombolo mwa mai waka nini mokishi betele maboko makasi na yango tolobi boye Félix Antoine Tshisekedi a rencontré les Égyptiens basololi ayebisi bango bozwa bajeune congolais batravailler Régis des oke tala moi eza te oza bandoki te bino badirecteur ya Régis des o oza bandoki te bandoki tala bamituka basa bomesana koyena bamisala bino bosokola mai te yango bozo prive bato mai 3 jours mai eza te mais toza na fleuve ezopesa mai na Éthiopie ezopesa mai partout na Égypte mais biso tozozonga mai mpona nini bandoki sinel courant eza te chance tomoni entreprise moko eye ya kotia baforage nayebisi bino nyonso basali yo libulu kaka na nani na lupango basali forage eye bazopesa numero na ntango batielo na bakisi mai ebandi koya facture ya Régis des eaux esi totika bango ndenge wana bakofuta bango ndenge nini bokolia nyei bokolia tu soki bomoni moto ya Régis des eaux ye bete mbata na moto na pesi benga na ye na nani na ye na facture na ye tokosala baforage na bapolo na mapangu na biso trop c'est trop. Est-ce que baer nazoloba ba conseiller bozalaka te ba conseiller chef de l'État bozalaka te botondi mai eza te botondi ni naza conseiller énergie mona mutuka basa conseiller énergie musala eza nini mai na kura eza te ozolia mbongo pa tala so tokutani na conseiller énergie ata na nzela tokokanga yo toke na ye page kobe akanga yo basi naloba eske ezokota tolobi boye procès ya gratuité ya enseignement ama procès ebandi ekoéchappe mutu te tokokanga catholique kutu te les individus po basango ebele balobi Gilles tangaka mutu na kombo na ye beta maboko tombola kanga kaka bato na kombo na yo procès ezobanda tokokanga sho tokokanga mbo tokokanga mose pape soko ye avant le 30 juin te wakuta bango na prison banque standard ke yo banque standard mwana mwasi moko oyebi kombo ya mama Mujinga Lydia ondimaki kofuta ye de compte final na ye bajiji bakomi toyebi te soko basi bafuti bozwi mikanda bovandeli bajiji ya mufatina epuis mwana bato libumwe poli
ya mwasi kitoko lokola mundele aye alobi na ye kokutana na papa Gilles nde alinge mwake alobi Gilles belela tosinye mikanda yango oyo naza na mikanda banque standard ke futa ye de compte na ye soko futi te tokozwa 5 millions de combattants toye na banque standard na basi na mibale bokozwa chikumbusha nde awa futa ye de compte final na ye mama Mujinga Lija aza besoin na mbongo na ye po bolobi bosi akite ye bolobi aza na raison siko mbongo ezozela nini po ebi inane yango oyo banje bozalaka boye ndenge nini les circoncis banque standard respecté peuple congolais yaya nazokende rapide nalobi mingi ngobila 920 morts yo tozo répété tout le temps yo musala yo sili awa tolobi boye tolanda exemple ya Victor Ntumba Chikela OVD mwana maye azotambola na vision mukishi kende na kota mino Congo babandi kotia makadamu batindi batracteur ya sika kende na mumbele atindi babandi kotinda na wileri batie biloko ya bien tozolongola bafulu nyonso ngobila kende na bafulu na ye balobi kisi na ye kisi ya bafulu alors il faut tolongola bakisi na ye lembisa ye lobi tobeleli awa balongoli po ngobila bakisi na ye bafulu tolongolaka bakisi na ye bafulu nyonso komona ye moko lembi asale to soutenir Mwakadi Mwamba Barnabé Mwakadi Mwamba pasteur oyo azosala na déjà asali le 7 ya 70%. Ça va avec Mwakadi Mwamba to sepela na papa Mboso oyo aye kosala histoire aye kokoma histoire papa Mboso lelo kende na kaluka nyonso badrapo na bandako nyonso papa Mboso bakimi matefa batu nyonso bazongi na sima ya papa Mboso na bandundu bango nyonso toza na sima papa Mboso pe na sima Tshisekedi. Est-ce que tokomi famille te to soutenir papa Kaluba Djibwa oya cour constitutionnelle oya lobi to poster la remise de reprise na Jésus-Christ de Nazareth Kaluba Djibwa Saint-Pierre na social ministre ya économie abandi kotambola yeye atambola ba magasin nyonso tala ba prix ya biloko place au monde ezala uniforme place au monde ka ba matisi kanga bango yaya Dieu merci aux awami yaya tosengi tozala la main dans la main nazali na likambo mosusu commandant Fedi Keba oza ya Mingadi na Mingadi commandant Fedi azobotola bato mapango commandant Fedi azotracasser peuple yo azoyebisa bato mutu atikanga na pouvoir eza Kabila Kasongo nazosenga yo kende commandant Fedi na Mingadi azotracasser peuple congolais peuple atie en garde na Mingadi azoloba ke muntu atika nga na pouvoir eza Kabila mais tokolakisa yo peuple on va se prendre en charge commandant wana nalingi botika ye mutakala liboso mwana bokilo na ye eza bongo te abotoli mama moko lupango abotoli mapango alobi ezalaki lili na beleli bapengani ye bazokanga ye sikoyo ekomi Fedi na Mingadi Keba na susi ati oyo terministe ya Mingadi Kasongo terministe ya Mingadi alobi ezosala peuple boy aza nani commandant Pata Bunya bolongola ye Kasongo soko longoli ye te tokozwa ba Transco 10 tokiti kuna mwana kola azali awa ngaye yawe sunga ngaye Yesu wangi sunga ngaye ngamoko nakoki te yawe sunga ngaye unkwatishe Yesu wetu unkwatishe tena nkumba nankayani Yesu unkwatishe
tulula bukola bwebe papa eveke tulula bukola mwambi wanzambi tulula bukola bwebe Pasteur Mukuna tulula bukola bwe. Merci beaucoup. On a 500 1000 francs nyonso tiana kitunga nzambe akopambula yo awa tulini nzambe walelule pouvoir FIFA tombolana nous loboko gangaba Fachipe mukolo ya lobi de son excellence le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abandaki nomination yaba administrateur yaba bourgmestre ya Nord Kivu na Ituri ande il dépasse FIFA à part ça mukolo ya lobi 11 000 militaires ya FARDC dans Nord Kivu na Ituri nazoye bisabino tano politique yango boyokaki mukolo ya lobi Paul Muchopwe a changé Kamaloba. Alors, Nazali a beaucoup de respect. Il dépasse FIFA. Alors, Nazali a beaucoup de respect envers le président Nabiso à Union Afrique. Nalingi ko créer polémique de Batoubadaye et Belé dans la République démocratique du Congo. Mais c'est à la justice de faire son travail. Il dépasse FIFA. Batouana Bamonini. Imaginez-vous que notre président est en assemblée provinciale. Il y a Nord qui voit ça là ancien rebelle. Mais Mukolo ya lobi mukwa. L'air bakangi ba cheminer mbala moko na boloko. Kuna chef d'état-major rwandais Anyongi. Alobi pona nini bakangi. Il ne peut se vivre. Merci na maman Clarisse na Belgique ou atindi $25. Merci maman Clarisse na Belgique ou atindi $25. Il dépasse FIFA. Chers combattants, boye bisanganan. Car il y a si l'andengani ni tant que le président de l'Assemblée provinciale, le gouverneur, le ancien Bororo, le fournisseur numéro 1, il y a ADF. Il dépasse FIFA. Yango bomoni que non facha passer na vitesse supérieure. Yango zali komona gobi la ceinture déjà que non chaleur rayé. Fachi ben. Biso il faut te sauver honneur ya chef de l'État. D'où mukolo ya samedi biso il faut te benga na chantini ngobi. Ba député na biso provincial bazo faire de l'autre côté. Si pour na zoka $1 million par mois. Nani oyo ezana député moko na kotanga kombo na été parce que ça la indiscipliné. A côté ça qui mentionne à quatre assemblées provinciales. Mais bakamati ba rejeté yango. IDPS viva. Tozali ko tuna na nous les 11 députés na biso ya IDPS. Busala na bino na quatre assemblées salini. Mais je suis en Kobila sali mabe. Chibalabala olali. Pite Kasadi oza kolala. IDPS viva. Busala na bino na quatre assemblées provinciales salini. Dès sala ki yango na Rosar Malonda. Siko to Rosala yango na Chantini Ngobi. Kobila il faut que tout osali commettre batunyo surtout en garde. Ba président nyoso en garde. Oh basali ko benga biso otokende na négociation nini toroke. Biso tosali ba syndicat te biso toso bundela nde fachipe. Tomona le boko ganga ba. Il dépasse FIFA. Bato pouvoir FIFA. Akomi kotinda batu partout. Batu baye awa. Atindi batubaya la président Gilles Mbongo Ebele. Président Gilles Aboyi yango. Batindi batushenga na boyi. Na lobi ngai na sali ndenge facha salaki na Genève. Tokei na kati ya Genève. Mais na moni keno makambo ezali mbilinga na retira sinya. Il passe FIFA. Yango moni keno na pasteur Godin Poi à décevoir biso. Yoko soit disant Moussali ensemble. Mais boni osali ko soutenir Mafia. Ne rombungo la bi vérité, bakamati ne rombungo ba tchè liba. Mais samedi oyo biso na Jantiningo bila fort à fort. Aye bisa biso. Maquette $500 000 ya maquette. Et utawa.
est-ce que maquette bakosala ngo na 500 000 dollars fatia simbie na loboko inde na France tokende na bapartenaire yo lobaki bacombien pas bapartenaire boye maquette bosali yango na combien on na 99 000 dollars mais bobina yo lobaki keno osalisi yango na 500 000 dollars mais le reste ya mbongo ekeiwa mais ezali na bacollègue na biso mosusu bali comprendre te ezali mama na touche tout nazo mettre en garde na kotala bakombo na bino te mais soki bo continuer na kobeta bino main libre ina pesa viva ti kuna na temple na kati ya permanence na kobeta bino main libre nde soki ezali na cadre oyo aleka mbongo na Chatiningo bila ayebisa ye déjà que non bana wana basalaka na esprit ya muki tombola loboko kanga ba bango balukaki bakosilisa ya tous les lots procès ya Yumbi abandaka te sali nini mais mutu oyo azali criminel boni tous les députés bakomi 15 000 dollars par semaine pour banda kokotela Chatiningo bila mais vu les ali salité à bientôt là il faut organiser chez la francophonie il ne peut se vivre kin ezali miwao ya République démocratique du Congo sikoyo mutu wana ayelaki nde mission ya kosalir Fachibe tozokota na actualité politique mukolo ya lobi chef de l'état ayambaki un milliardaire égyptien oyo aye investir na domaine ya mine il ne peut se vivre à part ça ayambaki représentant ya ONU na niveau ya Afrique ya Grand Lac Mansamba pe wa biso ministre mine soki kaka lokola mundoki bote na kokata te moyen mener il ne peut se vivre partout au pouvoir vivre Wangsia akutani na Fachi mukolo ya lobi basoda ya MONUSCO nyonso oyo basalaka na Afrique baporte soutien na bango epai ya mokontombolo Fachibe il ne peut se vivre yango wana dans les prochains jours chers combattants gouverneur militaire akozala na ville province de Kinshasa akozala na ville ya Kananga il ne peut se vivre na babukumestre nyonso parce que nyonso efo ezala au contrôle Hippolyte Kanambe à comprendre que non balingi bakanga ye aza lisusu à l'est pour votre information akendaki kolela sasu toloba te to baza te akendaki kolela sasu akende kuna na exil ndenge général munene akendaki ça soit yebisi clairement alobi na minute oyo nalingi ba problème te na communauté te parce que mbongo nyonso makambu nyonso oyo ezolekana na Afrique ezolekana sima ya Fachibe soki oye awa eza neti olukeli ngarando ngana mwana na ngati seke mwana maya komi mbe yambe il ne peut se vivre partout au pouvoir vivre tout général mbala bayebisaki déjà oyo azali chef d'état-major a préparé lettre na ya demi à bientôt là nazo yebisa bino bazo banda sikoyo likolo facha so banda ba nomination parce que ba comprendre que dès que zali wana eza na quelques ba miettes oyo ba pesa ka rapport na Rwanda si bomoni bakangi ancien rebelle oyo akomaki chef ya assemblée nani président ya assemblée provinciale ye moto bandaki kopesa bango rapport na batactique nyonso ya niveau ya est il ne peut se vivre mais leur bakangi ye balelaka te basali nini Fachi akomi na mise na armée na biso mobi alors nzokande tala Hippolyte Kanambe azandoki il ne peut se vivre bomoni Donald Trump abandaki kosoutenir biso asuka nango bakei Kabila réussir corrompre l'administration américaine il ne peut se vivre avec 8 milliards de dollars américains pour lever sanctions oyo ba imposaki na Dan Joffler azali ami ya Hippolyte Kanambe azali juif il ne peut se vivre ah babimisi documentaire oyo Katumbi abandaki kozwa 60 millions de dollars par semaine na kati ya Shekamim mbongo na biso ya République démocratique du Congo mais boni bato oyo bapiyaki mboka lelo balingi bakoma neti ba exemple
ndenge basali wana bakutani na mukontombola be awa sikoyo nini ekolekana toloba te topanza te yeba yango keno avant le 30 juin nalobi yango avant le 30 juin Fachi azo banda nomination ya ba généraux nyonso stratégique parce que a reconduire nanu ba oyo wana po aye ba tactique de jeu ndenge ezali kobetama ndenge ezali wana John Chibangu asali dans les bancs général oyo a remplacer Delphin Kaim ordonnance na ye ezali déjà a kozala chargé ya service ya renseignement militaire ya RDC mobile bakolongola DC ya ANR parce que ANR renseignement yango mutu esimbaka mboka yango mutu esimbaka fonctionnement ya mboka Fachi azongisaki ye wana mpona koyeba batechnique deja ndenge ezali kosalema bomoni awa oyo nani Caleb falaki akende kosamba mais Caleb andimi collaborer na justice alobi ye azali homme d'état eza na basekret oyo il faut ayebisa yango kaka chef de l'État basekret yango nini yango boyoki Kabila komi konégocie exil na ye oyo bango balukaki bakosilisa ya tombola loboko kanga ba de presse viva parti au pouvoir viva batente chers combattants ya corrompre quelques badéputés na kati ya union sacrée parce que yaba yango keno balingaki basengela lisusu mboso motion mais badéputé wana baye bafundi bango koko balobi ndenge ezali wana biso tokomi au service ya nation Congo makambo ya lisusu ote non tokende pa ya Kabila tokende boyeboye abue yango wana chers combattants Fachi azali ya nzambe oyo ezali nango transition sans Kabila mandat ya liboso ya Fachi ekobanda na 2025 kino 2030 de 2030 ti 2035 yo siko soit disant opposant okozala na age nini dungai na bino lo combattant vont mettre la main à Koli Maboko combattant. Les parlementaires debout. Combattant Nazo Kate, les parlementaires debout. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Combattant Fachichwa. Combattant Nazo Kate. Fachichwa. Combattant Tozo Kate. Fachichwa. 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 Combattant Bobet Yango Biente. Combattant élite. Na pesi binombote partout binonyo so bozali. Les ali binombo côté na mina bande ko na biso bazali libanda. Lolobi téléphone na baner solide. Boyete combattant. Oui. Yaya, lobi na moni vidéo etamboli na ba réseaux sociaux. Parce que par rapport neto baninga bande ko na biso musu ya FCCC. Surtout journaliste oyo tozo benga Thomas Loua Kasoki Pierrot Loua tomoni ba vidéo na biso oyo so tambusa na ba réseaux sociaux ozo que le plus loin pour na ko intimider IDPS combattant tokobangisa oye koya yaya tant nazo bisa bino botuna là tozo loba tokebisa ki chura mboma nazo bisa yo oye bisa ba botala ki oyo tobengi bana chang bakenda ki tie pa ba chura mboma yaya nazo bisa soki journaliste à 100 jours journaliste à la paix munene ndenge wana te wana komi santé à 54 boyete combattant biso tolobaki ete soki volcan ebimi yeba déjà ba minerai ebele ebimaka esika wana mais yai tomoni ba vidéo bino bozotambusa na ba réseaux sociaux toyebisi bisika bino bozali boke pe toboyebisa yo makambo ya maweja Tunes etali yo te soi-disant journaliste oyo tobengi ya 100 jours mukolo nini yo telema olobela Joseph Kabila vérité mukolo nini yo telema olobela mama Olive vérité ozalaka mwasi ya Eric Lembe biso muto yebisa Olive azalaka mwasi ya Eric Lembe mais lelo lingo kota makambo maweja Tunes yango toyebisi yo batela limite na yo yeba zowe ndenga zali wana mbongo atokana nango Tanganyika ezalaki mbongo akimuidi ya peuple corps congolais Kabila ya wana baboto ya mbula atikala koyene eloko te na ville ya Kinshasa lelo lingi ko rappeler biso ete papa maweja Tunes azalaki commerçant mbongo azobongisa nango Kasai ezali mbongo poche na ye moko
yango toyebisi yo bisika ozali ke ozokende plus loin mpona kocritiquer même UDPS yango nayebisi même bajournaliste oyo tobengi chargé ya presse ya Augustin Kabuya chargé ya presse ya Augustin Kabuya Hervé bisika ozali ke ozoyede Augustin Kabuya te Hervé toyebi bien communication ya Augustin Kabuya ozali koétouffe yango chaque temps Hervé bisika ozali ke Kabuya azopesa yo mbongo pesa bajournaliste yo ozodame mbongo wana ozolibere bajournaliste 23h bakende komenace bango na bana Augustin Kabuya tolingi Hervé alu kombata bolingi Hervé alungo bi alungo yaya nazoyebisa bino matina ya lobi bajournaliste bakomi kotwite bamusu batia baimage bakomi kotia baimage ya mabe on est fiske bafikaka CG na biso tolobaki ete cette fois-ci otumboli même cadre ya IDPS même oyo tobengi notre CG okokuta na biso na nzela na ye yango torapele notre CG Augustin Kabuya azala lisu likolo ya nini IDPS FIFA combattant tokotikala quand même une minute de silence pour na volcan oyo tremblement de terre oyo euti kobouge lisusu lobi parce que baespère balobi boye bazomona yango ezokende toujours kana bamenance po ete ima une minute de silence mpona bandeko bakufaki lobi merci combattant IDPS FIFA combattant na koyebisa yo na minute oyo tozala serein mpona koede oyo tobengi mokonzi ya mboka oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awa na koyebisa yo combattant Gentini Ngobila parti ya lelo combattant tolobi ete azali oyo tobengi sanguinaire mpona ville ya Kinshasa vrai ou faux yaya torepondaka basilogan IDPS FIFA boyoki procès na ye bapusi yango le 6 boyoki bino moko procès na ye bapusi yango le 6 ezala bapusi yango te tolobi Gentini Ngobila abi na ville ya Kinshasa parce que yaya napesi bino comme exemple mpona kobongisa avenue oyo soki basignale bandeko oyo tobengi bandande oyo bakolo immeuble oyo bazwi responsabilité ya kobongisa nzela oyo bakobongisa mpe bakobongisa te na ndeko moko na États-Unis d'Amérique abengi ngai alobi boye baaméricain bango moko bazwaki oyo tobengi baningisa ya kobongisa même quartier oyo bango bazeleli ake exemple akopesa na exemple même ya Jamaïque alobi soki ozwi quand même bakomexa oyo même baindien oyo bazoteka na bamagasin batikeli bango babi bakofuta bataxe te mais nzela oyo ebonga mais yeba déjà nzela oyo bakotia bamakadam vrai ou faux yaya botala exemple makambo Gentini Ngobila osala na ville ya Kinshasa mais lobi namoni na Wileri aza koinaugure lisusu mpona kolongola oyo tobengi bamatite pourquoi kodepase babiloko ya ndenge wana mais papa Congo ezali na besoin babongisa papa nakopesa okende na nzela ya Kasai botala bino moko nzela ya Kasai ndenge bebi même na Rwanda tene kotala yaya yango tolobi ete toyebisi na baministre nyonso boyebe ete bolobaki bokozala bato ya terrain mais na terrain tozomona bino lisusu te vrai ou faux yaya nazoyebisa tous les baministre nyonso oyo bauti kokota bolobaki ete bokozala bato ya baterrain bobonokita na baterrain parce que boyeba baproblème oyo ezali koleka na terrain mokonzi ya mboka auti kopesa bambongo ebele mpona kobongisa oyo tobengi ville ya Kinshasa bauti kopesa mbongo na projet Chilejeu bauti kopesa mbongo mpona koréhabilité oyo tobengi nzela kolunga Kinshasa ti bandundu yaya na tozoyebisa baministre tolingi ete cette fois-ci bokita na terrain peuple congolais asentir ete misala ezosalema vrai ou faux yaya yango tokoyebisa bino ete tozala soude mpona koyede mokonzi ya mboka bato bakoyede Fatima eto ezali nga na yo baconseiller bakomi kovanda toujours na bigo kopesa barapport ya lokuta yango toyebisi baconseiller wana tobanda kotanga bakomo na bino moko na moko IDPS FIFA combattant d'élite nakoyebisa bino zala serein par rapport ya nini bolandaki mpona rapport ya mapping bandeko na biso ya FCC bakomaki kobeta sete mpona MONUSCO aluka le plus moyen akende na ese ya mboka po ete MONUSCO azali oyo tobengi témoin gênant oyo akopesa barapport palpable oyo ya bamassacre eselemaki
oyo tobengi na ese ya mboka na biso UDPS viva mais bato ya FCC bandosala lombangu po ete MONUSCO qui est le plus vite possible mais gloire à Dieu bolandi bino MONUSCO à partir ya lobby ye moko auti kopublie ye moko asali déclaration alobi ete rapport oyo ya mapping ezali bakongole te ezali biso MONUSCO moto kopesa badetail nyonso esalema na s vrai faux combattant papa po ete toyebi ete bato oyo baboma bakongole bamosusu bazali baministre ao bamosusu soi-disant bauti kozala baprésident bamosusu badepute yaya yango tokosenga na justice ya mboka na biso tosengi ete justice ekangela biso bato wana vrai ou faux combattant yaya bomoni comme exemple ya ale atundu azali na exemple ya kopesa biso te bakongole ale atundu atravaille na mobutu azwi mobutu inde ake koakompagne ye na Maroc na cimetière aye kotravaille na musée azwi musée inde alobisi musée bilobaloba oh la guerre sera longue et populaire mais guerre ekwei kaka na ndako na ye moko tolali tolamuki oyo banauwa musée tala mutu munene elali na mesa yango tokoyebisa ye te na minute ale atundu azali na réponse ya kopesa biso bakongole te akende kopesa conseil wana apesa Kabila soki alingi dialogue akende kopesa Kabila yango tomoni bamanevre oyo azosala na SNES mpo courre yaka te vrai faux yango tozosignale moko atombolo changer bamandataire ya l'état changer bamandataire parce que bamandataire oyo bayebi bien lokola kabana bango bakendaki ete po ete bafunda papa Gilles alingi ete eresir te todévoile basekret wana baokende le plus po ete batombokisa oyo tobengi population ya ville ya Kinshasa yango tosignale moko atombolo tosengi na Samba Lokonde tolingi bamandataire nyonso bazala liba surtout DG ya régie des eaux yaya papa nayebi so surtout papa surtout DG ya régie des eaux papa balobi l'eau c'est la vie vrai ou faux yaya nazoyebisa yo Kinshasa mobimba mai ezobima te yango biso tolobaka ete soki omoni dokisala nini yaya nakoyebisa yo ete baoyo bakoyede muku atombolo ezali yo baoyo bakoyede muku atombolo ezali yo papa eza ebele baministre mosusu ya UDPS bakoti bayebi oyo tobengaka siloga ya le peuple d'abord te siloga ya le peuple d'abord bayebi yango ata moke te bayebi ata siloga oyo tolobaka ya prenez-vous en charge te ou bien bayebi oyo tobengi finication oyo tobengi ya union pour la démocratie et le progrès social bayebi yango ata moke te yango tokoyebisa bino ete boali na droit ya koyede muku atombolo parce que défi oyo tozali nango sur le terrain ya kotombola bendele ya UDPS viva yango nakoyebisa bino toyebi barapport nyonso ezala balamukise ya bandeko ya FCC botambola yango na baambassade po ete bobebisaka réputation oyo tobengi ya bacombattant yango tokoyebisa bino ete cette fois-ci tobanda kotanga bino na babiloko oyo bino boyiba na biloko bino bopiya na mboka oyo na bana bato boboma vrai ou faux merci combattant pour la longue UDPS viva UDPS viva UDPS viva Bonjour les soucis. En tout cas, il faut aller dans Senghor puisque politique est kitoko. Alors to le dina na slogan avant to kota na actualité na biso. Alors que ça la malilité à comprendre pourquoi Moukichi le grand esprit a invité qui correspondre à Paul Kagame puisque l'obisoro l'indigène Afrique Paul Kagame a recadré Malobanae. Selon à travers diplomatie ya Moukichi le grand esprit to betela nketo maboko mako. UDPS viva. Lobby Paul Kagame a réactifié Malobanae, la jeune Afrique. Alors vous devez savoir qu'est-ce qui se passe dans la Kachamboka Nabiso. Tosi président Moko Azali na intelligence, Aza très doué. Pourquoi? Parce que son Otali façon nae Aza ko raisonner, façon à ko répondre. Et ça que la qui Azali président Moko a outé Panzambe. Yamana Tozana droit, Tozana Otobengi devoir.
ya kotombolaka kokumisaka ebote combattant. Alors Fatime Mukishibe donc ça slogan Fatime biso neti tosalaka masano yokana nu oyo tobengi réponse ya Paul Kagame lobi na Jeune Afrique puisque papa il faut bazwa le sébat politique makambo Paul Kagame lobi azalaki na Jeune Afrique yoka Paul Kagame décide de ne jamais parler puisque lobi batulie lisusu makambo ya rapport mapi nde sikoyo à répondre aux journalistes puisque il faut comprendre ayebi alobi boy Paul Kagame décide de ne jamais parler de rapport avec les journalistes yoka azo continuer. Ces dernières fois que je parle sur ce sujet des rapports mapping, a-t-il annoncé Paul Kagame. Sur ce, puisque Batunagel sous la même question. Le président rwandais est clair. Mapping de nombreuses personnes sont mortes au Rwanda et au Congo. Au Moni. Mais à Wanganaki, la France, à Lobi, il n'y a pas de crime, il n'y a pas de massacre. Paul Kagame. Kebana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wana azali Zubwabilu Buzwamambo Fachibe Zubwabilu Kagame soki aluki makambo epa mu kontombola kokutana na yango ande ye wana alobi de nombreuses personnes sont mortes au Rwanda et au Congo. Il n'y a aucun doute là-dessous. Mais là où les experts font plus de politique qu'autre chose, c'est lorsqu'il s'agit de dire que quoi et qui et comment Paul Kagame a tué. Place à Zolelande Yangwana. Alobi, place ba expert ya oni bake kolekisa mayele na bango ezali bala kisanga place nini nanani Paul Kagame abomaki. Alors nde yangwana okoyoka. Na makamnyo soto yokoleka Kagame déjà leli. Le président Tshisekedi a le droit de croire aux experts. Wana ya zoloba puisque Félix Alobaki, ce ne sont pas les Congolais qui ont élaboré Otobengi rapport Yamaping. Ce sont les experts. Alors vous devez comprendre Kagame a un peu andimi. Alors le président Félix Antoine Tshisekedi a le droit de croire aux experts. Et moi de ne pas leur faire confiance. Hier Azo la bango confiance, mais Félix Antoine Tshisekedi Azo la bango confiance. A-t-il prévaloir son droit de négativité, négativité. Yoka siko place na ke kochité. Alors biboye, Paul Kagame a beaucoup de respect envers docteur Mukwege. Respect yendelani. L'air Fati abenga kena kuku. A ABC tika ba déclaration inutile. Fati Lobaki, docteur Mukwege azali patrimoine national. Et puis il a toute mon affection. Donc asana bolingo na enyo sotu. Siko okoyoka siko Kagame abanda koboya Otobengi Denis Mukwege. Mais yoka les gens qui sont derrière tout cela financent Mukwege. Ça n'enlève rien aux bonnes choses que le docteur Mukwege a fait en soignant ces femmes qui ont été violées. Wana Paul Kagame. Siko question ezala ki moko ba ekotu na Paul Kagame. Paul Kagame, comment relation y a Rwanda dans la République démocratique du Congo et Kotambola cette fois-ci RDC ezali chapeauté par Mukwatombola le grand esprit Fatibe. Fatibe. Zone ça slogan Fatibe. Mukishibe. Ozamalili Fatibe. Mukishibe. Omaïbe. Le grand esprit. Donc fort du Congo et d'Afrique. Batuni Kagame, est-ce que relation et Kotambola malamu ndenge banda kotambola auparavant na Otobengi politique kanambe yoka Kagame. Nous avons tout fait pour améliorer les choses avec Kabila. Ça n'a jamais abouti avec lui. Ça marchait quelques jours ou quelques semaines et puis et Katani. Donc amélioration à bas conditions na biso ya nazo Sabino Félix ce n'est pas n'importe qui. Yo soko zele Félix na ba vie na mama mususu okozwayete. Kagame wana tatolito continue na actualité. Prison centrale. Des détenus de la prison centrale de Makala vont être transférés dans les tout prochains jours à la prison de Luzumu. Au Congo ça. Fatime. Donc donc les prisonniers karaba wana te. Bazo la biso même ba Otobengi ba Willy ba. Bazo la biso même ba Vital Ka. Mais comment ça fait-il qu'un prisonnier
asala pe déclaration na mboko oyo yo za na kati ya bolo idée nini yo kopesa en tant que voleur banda pe oyiba yoyo ya bana totikala komona ozongisi yango sikoyo okose ezawa okoyoka kamera azosenga dialogue zala sikoyo vigilant dialogue akosenga na nini alors sikoyo mpona oyo tobengi baprisonnier militaire oyo baza kote ya ndolo dans les tout prochains jours mpe bango moko bakolongola bango bakotinda bango na prison centrale prison ya Angenga voilà bakokende kuna na Angenga wana eza na Équateur. Alors vous devez comprendre vice ministre ya justice otobengi mama na biso Rose Mutombo alobi tokobo ya surpeuplement ya ba prisonnier na kati ya prison alors que ba eza surpeuplement te basi ba comprendre que tozali na ba angwalima tozali na ba kuluna ebele en cravate. Donc il faut pas occuper place wana yo omoni ba alongola ba prisonnier ba koye biso ke ba éviter surpeuplement mais prison ezalaka toujours kaka surpeuplé prison eza place moko te ba ko éviter wana kaka kuna poto puisque awa ba miyibi base belé yango wana omoni mama Rose alobi ebele bakokende Muzumu mususu mpe bakokende na Angenga toujours na kati actualité badepute na biso ya Kasai Oriental baza kosala soni. Pourquoi bakosala soni tolandi Yves Mutombo aleki kuna na ba émission na bino wana akosenga batiela bango assemblée provinciale kuna mais député oh lelo babengani Jama Weja puisque vous devez comprendre to beta masolo ya ba Jama Weja sous ba mona biso to sa complice puisque ba informer nga déjà ba nga ba attaquer famille na nga banda mbushima aller na lobby ki Jama Weja yibité bakutie na cour constitutionnelle bakutie na cour de cassation atikali ko mbongo te mbushima eza ko vivre na société moko Sasim malgré biso to ala kuna te mais Sasim de simbi mbushima. Alors jusqu'à présent allez-y vérifier les informations. Sasim a foutu là 5 mois sur 200. Donc Sasim a na nyongo ya 1 année na 5 mois. Voilà. Parce que mbongo yo bandaki ko bimawana bazalaki ko futa ba député provinciaux ana nyoso. Ba ko futa bango 6000 mais tout na député. Député azolela que tozo sala réunion na kati église. Mais boza ba député pourquoi pas cotiser na mbongo bino boswaka bino moko bomitela assemblée provinciale na bino. IDPS viva. Habiter sur même moral. Mais comment ça fait-il que les députés na ba côté na ba koloba été oh awa toza ko senga batie la biso assemblée toza ko siéger na ba église. Yango no moni ba conflit ba moni ba bengani Jama Weja. Na kati assemblée provinciale ngoyika sanji azali na 7 députés provinciaux. 7 députés ya ye. Oyo ya pesa ka mbongo wa Kabila. Nde bango na ba resi vous devez comprendre pourquoi biso tozui kaka province moko. Et puis tozui mutu na biso ya IDPS. Mutu ya IDPS ango pe olobi ba aloba moyibi soki na betolo masolo kondimate. L'air bakanga papa Etienne Kisekedi wa Mulumba. Basongisi e pa na bango na mboka. Il n'y avait que deux messieurs. Là je n'étais pas encore né. Il n'y avait que deux messieurs. Otobengi Malik Katunda na papa Jama Weja. Les deux messieurs qui ont donc oba pesivi na bango. Et puis ce temps là Kader soka landeli ke ozokende ko solo na papa Etienne Kisekedi wa Mulumba. Bakoboma yo ande. Balandeli yo matricule na yo ya mutuka. Po bayeba pourquoi ke kosala kuna mais les deux messieurs là Malik na Otobengi Jones. Nde bato bakenda kotika na papa Etienne Kisekedi wa Mulumba même Damas même biloko amuke. Alors toloba na cadre ya Otobengi kosala ni récompense te. Ezali lokola Otobengi muto akavoye mingi na biso. Lelo boblengani. Est-ce que bino bomoni kuna zo sala campagne? Mais là tokoloba ka yibite puisque dossier tozobo ezake koloba muto ayibi or ka yibite. Puisque Maweja yaya ezaka nde baluba balobaka mwende ndalu henzu nzoluka muswila. IDPS viva. Pourquoi bako bungisa ye? IDPS viva. Donc qui veut laver son sein l'acquise. C'est ça. Alors vous devez comprendre, voilà, merci papa Nangaï. Donc vous devez comprendre cette fois-ci, aussi bozu lukolo ezana pota bochango de Jamaï. Boza la calme, bo fana na bino kimia. Jama Weja biso tozolo bake ayibinde mbongo te obino bokoloba. To continue na kati actualité. Veka alobi boy. Dialogue on a kosenga za
Kabila azala oto bengi pe Moïse Katumbi azala Jean-Pierre Mbemba azala pour trouver compromis pour la catastrophe naturelle yoka mutu ya bato ndeko. Est-ce que Félix Antoine Tshisekedi IDPS c'est vivant et yo l'honnêteté de se dire la vérité? Est-ce que Fatinde Moutou a créé une catastrophe naturelle? Parce que Akofana na Kabila ndengani, Akofana na Faïlou ndengani. Donc il faut comprendre des alliés distraction pire et totale. Des alliés makamwanzambe, siko yo bakangyo na boloko ebi yo. Donc les sommes morales inokopé ça. Fatia kende afanda na Kabila, afanda na Moïse, afanda na Mbemba. Est-ce que bafanda na nute? Bafanda na Genève. Suite des ndengani. Donc c'est toujours la carte d'autorité pour nous qui chité. Voilà. Le gouvernement congolais a rejeté les affirmations de Boketcholilo. Yoka affirmation zanine. Boketcholobi asa Zaïrois. Mais tout ça sous l'époque à Zaïrois c'était et à Zaïrois tout ça c'est quoi dirigé par Félix Antoine Tshisekedi Muki Chilegan esprit Fatibe. Parce que yekuna lobi na Zaïrois. Ah boko yoka samwe. Siko le gouvernement na biso ba rejeté. Balobi puisque Boket Chokosi kuna que non nazali exilé pour politique mais batu bazali bayebi condition ni Boket Chokenda kipoto Boket Cholobi a exilé politique gouvernement na biso alobi wana toyebité Fati Beton de son accession au pouvoir alobi il n'y a plus de donc bazali sous-souté ba autre bengaka ba exilé pour politique. Alors batunyo surtout bayebi que baza ba exilé politique bazonga na mboka na ba Moïse azawate parce que Boket Chokuna kosi yango na bomoni suka de film Boket Chaleli o je tombe l'oiseau. Je tombe l'oiseau cela veut dire on a soko ya maladie ya il dépêche c'est vivant. Aya azo sabino bokoseka. Nan bosekite bokoseka. Oui, alobi lobi procureur je tombe l'oiseau. Pas d'épilepsie, il y a le épilepsie. Alors, le procureur, je tombe l'oiseau. L'oiseau, c'est quoi ça, maladie? Il faut comprendre. Et puis, alors, il faut comprendre la voilà. Toujours dans la actualité, projet Tilé-Gelou. Projet Tilé-Gelou, il y a un dans la Kananga. Projet dans la Kananga. Et puis, on a vu ce père Mouchima, il pose la Tilé-Gelou. Les seuls projets ils sont financés par le gouvernement et pas moi qui suis les grands esprits moko. Projet Tilé-Gelou. Projet à ta côté tirala au Kitambushmai. Il y a un babani na Kasai na Kananga. Ba au Kitepe na Kasai oriental. Puisqu'il y a déjà Bangé Zali. On a 1000 quelques engins. Ouais Zali déjà. Déjà Moussala paye ko salama. Alors déjà ouais Zali chapeauté et pas papa Victor Tumbatikela. Ba ko sala Moussala le lengue peuple congolais na slogan na biso le peuple d'abord. Voilà, Standard Bank. Bolandi Standard Bank et Zali Bank ya ba Africa cool, et après cool, Africa cool, après cool, le quoi cool matopi, cool. La chaîne Nabiso Africa cool. En tout cas, les chaînes y a bien, et puis vous êtes très rapide, ils êtes très rapide, les chaînes moko, bako ça a bien confiance. En tout cas, nazo senga na bato oyo nanu ba souscrire te bazwa. Donc, eza vraiment net oyo balobaka ke boka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, eza kitoko na sepeli na bino, na sengi na bato nyonso bo souscrire ebele boko zala desute. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama. Merci beaucoup. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobo Zala Moana, massivement. Africa Cool.